Bilo amigolo yo. Free TV Caprice de Gerison. Bilo amigolo. Vous abonnez et déjeuner. Ma potentiel non ce qui fait de toi la grâce. Moi si j'ai une sorte de caprice en Suisse, l'honorable casse. Bonjour, bonsoir, na bande konyo subolanda abiso, na ye kande na lobaka, la douceur de Bundes, voilà, na lobaki ba le kibiso kaka na kindumba, kindumba za pema, bodoka, toke na bino bongo ya rosambe zate, amanda la fiki d'orange, mama lopango tsa bango na balance, balance bango, esuwa bino, Bobundana nango. Hehe. Voilà. Ezalaka bongo sans plus tarder. Balobi to pesa mbote. Na bae banso balinga fifi la douceur na kata Bundes. Bae ba souteni na kanga kati na mosala oyo. E sala bien makasi ponde. To lobaka pona bino. To sala ka banalise pona bino. E pi to kota kanabanda kuna bino sans permission. Yangwe pa ywapi na senga bino. Merci, merci. Merci mingi vema. Se bo sabone massivement na Free TV Caprice. La douceur azawana bokoyoka masolo. Peso koza na li solo. Ndeko. Ko bombate. Bete la biso. Luka biso. Toko tete la yon ndeka na ndenga bien. Eswa bango, ba leki bisoka na kindumba. Na ipse bango kindumba pema bodoka. Toke na bino malembe. Lena lina lobela kana bandeko, biso awa, s'il vous plaît, la Chine. Bo sabone, ah ba chinois bo ya. Po awa nde toza akaba vre vre a Karine Mokonzi. Ah na loba iso za faux. Kokota te, soza moutou rouge, ko sabone te poto le kondika, to te tondika, a to tike lo tante. Wane lobinga la douce. Eh non, meme rabino bongo. Merci, Fifi la douceur de Bundes. Merci na di José Lusala, vie moko bien makasi, a solo la kito kona kata Paris, di José Lusala na kata Paris na Pierre Fite, bambo tebele longo na madame na yo balobi Zizele, yaya ya héritier. Ma gros bisou, et pa ozwami, merci na Nene Lando, na kata Genève, merci na Getty Kabumbaskin, vrai chéri na kata Genève. Ya yo ba mbote yangwana. Mbote na ma copine d'enfance balobi lola na Lausanne. Na pesi bino ba mbote esiko zwa mi libota mobimba. Vraiment bandeko na lina tali sa lelo kuloba na bandeko ke. Ba toyo bazaka ben grand na ben grand na vie. L'ingratitude ne paye pas. Wana na olobi la siko ba zozo. Obozala na Karine, oboza ben grat na vi, ba zozo. Bolobi bele, bolobi li Karine Mokonzi bele, meto kipe bino toto tse bino na se, po biso ba vre vre na ye toza. Toloba ki awa ba vre vre ya Karine Mokonzi. La baronne, autorité morale, bodoka. Bomo mikolo ne na vandisi bino bo zwi mwa di solo muke ya Kyodo na madebo bo tse na seme. Bo zonga kaka na Karine. Wane za ki passage, bo leka i kaka. Yada i passagere, bo leki kaka na Kyodo me. Bo zonga kaka na Karine. Po Karine de makambo, autorite moral na kata YouTube. Ya ona yoko lobe la bato bazala ka ben grand na vi.
boya ko lia nanda kwa Karine, bo mela nanda kwa Karine. Karine a fula bino, po ya fula tala te. Abi misaravema na neya tomboli yo. Karine Mokonzi, amoni sio mokili, ozwi pe libala, okomi pe kozwa ba 10 francs, ba 20 francs, ya bato a poto, okomi kozwa ba peli ya bato a poto, okoti na ba relation ya bato a poto, na sima Karine Mokonzi. Me lelo oya obima, oyo koloba, na landeke emisyon ye moko asala ki, ye moko asala ki vomo autorite morale, aloba ki azala akaka, pasi moke swa kaye na motema sa eke emisyon ana lobi, eloke deranja kaye ka na motema ndengi Jael Show atraira ye. Asa tanda ki teke akokai ko kolobe la e bongo. Ya ona luna loba bande ko ingratitude na vie zala amabe. Omoni so ozana moutu, en tout cas je sali a pasan le kechou, po le kechou vema kwe sa meda ete. Na mona vema le kechou, kelke swa problem de ho e le ba, azala toujou derye Karine, vraiment merci, félicitations, na vi fo ozala bongo. Na vi so moutu a sali o bola mwata, moko ya moukie, malgré ma be na ye, bosanaka ma be ya moutu wana, monaka bola mouna ye, ozala bien. Tande frère Patrice a loba pe e moko a lobi, bolamu e bunga ate, bolamu e gangaka. Poza moutu akoyi ko salo ma be me fwe, erel moko ba sali ma be me, bolamu moutu a salaki o tangu yo zalaki dans le besoin. Hein? Po ezale na batu o Karine eda, batu wana ba koma ki vema na pasi, ba koma ki dans le vide, na moma mo obo ekutu petete ba lingay ba bunga na internet, ba lingay ba ye ba bango li susu te, me Karine a zwi bango, apesi bango li susu vitesse ya makambu, moto, batango ba pela, me lelo ba profite na faiblesse ya Karine Mokonzi, ba bandi ko finga po na mambali bala na ye, ingratitude. Batu ebele na vi bazaka be ingra. Soko salisye na vi, tango ako zwa, lobe a baluke li yo. Mwa be example tipik na ko ope, seza batu msusu petoto sungi, aya komi awa, lobe a bosani. Bino bo kanti ke Karine nenga zana, Karine a bosana Miriam ite. Karine a yebi na eke pona ya na poto, ezala Miriam. Wanangam na oye psabi no siko, so bino bo yeba angote. Na kuzu ye moko anzimaka. Et un jour, pe, ezali akolobango, ako reconnaître ango, ayebi. Me bino suko boza kuna ba zozo. Karine a lisa bino. To yeba bino na sima Karine. Karine a fula bino. Lelo bo bimi bo bandi ko sekaye, bo bandi ko finga li bale simbite, abota kate, boye boye, boniko. Bozo nga na sima, sui Karine Mokonzite, bino ba ingaba yeba bino. Bino ba ingaba yeba bino. Bunga bo zalate, bunga bo yo kanate, muta fuli bino, muta bimisi bino. Ata zama be, bo kantilepe bo la mumokoti. Ta bo zaiki ko lela lela kuna na pasi, bo zaiki ne loko te, bo kei, kutu bo lingi bo dinda. Ya zwi bino, nanda kuna e bo le, nanda kuna e bo meli, bo sali nyo so bo kwa yiko sa nanda kuna e, bo kei kutu ko rekipere bato ya kataka na bango relasyon, aspirant que bakokai ko fula pe bino mais esimbi pete kloma kambo azaka kloma kambo tan Karine a benda na ka benda pe lupemba na ye asimbi nzela kela makambo na enyoso bino bazozo botikale ale bo continue po totala bino bengra ingratitude na vie eza mabe. Bande kobo lingate bo zaka be ingra na vie. So moutu asungi yo. Kanisa kata bo la mou moko. Eza e batu ebele to mona. O yo komi pe awa na ba poto. Moutu asungi yo na poto. Lobi o monika moutu ango yo wana moutu mabe. O komi koutu ko finga. Poto ango e loko nini. Moutu a epo moutu nyo so tu ba laki saka eka na sima moutu. Mutu nye so aye kola aka na sima ya mutu. Yo moko to okoma mba moko yeba makamu nye so tu de A zete. Yo moko to ko yeba nye so tu mbala moko. Foka mutu ala kisawe, fo mutu asunga yo. Tango kute na chansu wana ke ba sungi yo na vi. Koza ke ingrante. Yama be. Le ingratitude ne paye pa. E futa ate. E bele ba yana kata YouTube awa.
batanga bakombo ya batu bafinga batu yo na loba Karine ama kambo po mingi babimaka na sima ya Karine fale Karine afinga mutu après ye aya ko finga Karine nde to ye babino alors vous avez reconnaissant ce na crecha qui était nangana ye banate na mobali bazala na problème te nangana talisa na bido bandeko ingratitude e futa te futa te hein. Voilà. Merci na ange de la presse. Hein. Ange de la presse, après ça, que mission moral, ou baki bino pebo répondre. Ne mission o sendeni bokumona. Ngape la douceur, ngana répondre na moi émission oyo. E kote na yu Free TV kapi supona hotel sanabasi oyo bazala rake. So mobala zueli yombanda. O sanin. Nangina tali sakande kwa mwa so la mouki na tongo kwike mobala zueli yombanda. Ils ont abassé Bélé, bazar na katia nda kwa mabala, mais bazar na katia libala te. Vous comprenez la différence, hein? Ana katia nda kwa libala, mais aza na katia libala te. Na katia nda kwa libala, na nda kuya libala, mais aza na katia libala te. Vous savez pourquoi? Pour basi mingi so aza na katia nda kwa libala, aza la sans position. Moi, je suis en kati de kwa libala, en train position. Mais moi, je suis en kati ya libala, yenda zala na position. Et en train de faire répondre à mon tour, je pas un ange de la presse. Merci, na chouchou, na la soulamite. Ah, mon inga la douce. Les alandes bongo. Balubi, merci, na maman Magui depuis Zurich. Merci, na boutique Matimba et la télé Kitoko. Merci na Carlos Caballo. Merci na Paulo Mas depuis Bissel Moninga ya Didi Kinoane na Pesho Bambote Bele. Merci na Flora de Hollande. Ya yo Bambote Yangwana. Isala de bien makasi bandeko. Merci na Richa Chamafuta depuis Belgique. Ya yo Bambote Yangwana la douce. Batali sa bandeko ba mama bandeko basi puto solola. Omoni mwasi oyo aza na kati ya ndako ya libala nde na lobi azala na position te. So mbonge ye apetaka petaka papa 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 oye ba te. Me mwasi oyo aza na kati ya libala. So yo ki mobala zweli yo mbanda. Aza na position moko ferme. Nalanga na lo bana bino la douce. Parce que za basi so yo ki mobala zweli yo mbanda. Mama otelemi tukulu tukulu oke ko bundisa. Oke ko swani sa. E sopayo nde kwa mwasi. E sopayo. Sopayo. Foza ka mwasi ya efa munene. Homo atango yo kili kambu. Ke mobala zweli yo mbanda libanda. Mama zaka ferme. Ferme. Zaka na position de force. Si lonta muta swani si yote. Afingi yote. Pourquoi yo ko luka. Oke ndo ko swani sa. Oke ndo ko bundi sa mbanda. Et sopayo, papa chéri, alors bah je te calcule pas. Na on calcule yote, na on monopété. Quand un ange l'obaki, montuna nga yangu langa binga, mona basi yango, baza sans position, ça ouwa baso baza la nakatiya. Nakati anda kwa libala, bangwa nande bazala abongo, soka yoki ake ko bundisa. Soka yoki oke ko swanisa, oke ko kare, mais non, peki sande mobali na yo. Basi o nde bazalaka ba provocatrice o bakenda ko draguer mibali. Ah, basi abongo nde yango tozo boya. Basi o ba bandelaka mibali bango nde tozo boya. Me basi o mibali bango mo bakenda ko linga. Mobali yo mo okoki o bandela mwaswana. Mwaswana ye bakita pe ngai kala douce. Na longoli makolo nanga. Na yo ko lobela yo. Chika mbali nanga. Yo mto bandai. Eh, mama. Na na tan perdre te. Nana tant perdre était la douce. Nana tant perdre était tant c'est l'argent, le temps compte. Vous comprenez, hein? Hey, ange de la presse. Réponse d'Angéza Angwana. Bazande baso bana sans position. Sans position, ba yebe l'orote. So yebe loko yo lingyo, yebe o yo vande na kati ya libala. Na lobi na kati ya libala, me na kati ya ndako ya libala te. Po ebele ba na kati ya ndako ya mabala, me ba na kati ya mabala te. Yango baza uzanga ba position. Oke swana ponani, oke bunda ponani. Ti, setige,
Ce que moni yé nde mutaza bien, alors prends tes histoires, prends les bagages dehors. Et on s'amézate, je discute pas. Soit, je supporte. Na tekali na supporte, toke na biso bongo. Tokumba me la bongo. So moni yo kokite, salanze la. Yona pas salanze la. So kompo moni yo ko limbi. So limbi si, eza decision na yo yo moko ka mtoko zwa. Batu ba ozwelo decision te na place wana. Me yako telema, osimbi jileti, ozwi mbeli, oko osomba mbasu. Poni nina yako bwake la epo atika mbali nanga. Ah ya mwasi okomye tula. Ya 24 si 24. Okomi zozo. Koza zozo te, za mwasi na efa munene. Paske biso basi na loba, so za mwasi na efa munene, yo mto za telekomanzi. Po mwoni ba kuple o yu fandaka, te kuple o mwasi nda dirijaka. Wana mwona mama kambe kenda pose. So bo kontradi nga, bo tika ba komantea na Olanda bino. Kuple oyo mwasi akumbe laka. Bo mwona jo vre, mobali pe vre. Me so zara na kuple oyo mibali ndeko ono akonza. Batenga matro. Nga mna lobyango, la dus. la duse de bundese. Bale kibiso kana kindumba. Na ifse ba onki ndumba pema. Esu abino. Bodoka. Na oke na bino bongo. Na samba na mututi. Eza bongo. Esa pasi. Oke. Na sekipo na ana kandate. Wow. Merci na Elize no ya geba umwasa bala politsai. Azala ka moko. E merci na ba konseye ya la douce balobi. Emani de Berlin, Allemagne noire, na kati ya parlema. Tout autour ya la douce nde na pesi bango nyoso mbote na ngai, sentir nyoso ya la douce boyebi esika bozali, ba conseil ezoko ma bien, ba conseil ezoko ma kitoko, to tambola ka nde na ndenga ba conseil na bino po euta ka nde na parlema, euta ka na Bundestag. Mbote pe balobi na première dame se bokutani na ye. Emani de Berlin, peselanga première dame mbote, loba la douce apesio mbote, première dame ya Bundes. Wotozo lobe la tobi, première dame ya Bundes. Peselanga mbote, Emani de Berlin. Merci bandeko. Commandeur, réponse aux aïe qui n'appelle pas ange de la presse, n'émission, tourna kinga bi bandeko, nous boke bundisa rabambanda, et sopa abiso. Vanda na kwena yo, attendez ni kulinga boulite, zan opposé. Ezala bongo. Oyo ezaki okeo kendo uluka bitumba. O banda kukana te. Tana estati. Soke pesi zuwa etaliye. Osimba tushi. Te lobi bina file. Oya osimba tushi pamba. Voilà. En tout cas. Merci na bande kobolinga fifi la douce. Analizi wana ezaki mwa réponse au pesa. Tokuta na bino mbala sima na be emisyon mususu. Bo ezite te soza na lisolo benga biso, soza na ida kokabola, soza na konsea kopesa, toza na ngo toujou maboko polele na boyambi na solo, et puis voilà, tokutani bongo ya bandeko, merci, je vous aime beaucoup, balobi ekip nyo sotu ya Free TV Caprice, merci na Ni Gomez Menga, mama la prince, bambote bele depuis, Paris, na pesyo bambote, balobi bambote pe na équipe mobimba ya Free TV Caprice depuis Congo, bambote na bino nyoso tu. Et je vous aime beaucoup, Fifi la douceur de Bundes. Tokutani bongo mbala sima. Bye bye.